Les frères Corneille, on a bandé Mosida ya Mbongo, donc pas ba musicien ya Mokili, ba journaliste ba Boakayo. En tout cas, dans le monde, on a vraiment tu es très connu. Simba Kisi ya Mbongo. La kendaki ko Simba Kisi ya Mbongo, je peux dire. On a kokoloba et normalement ils allaient Kisi ya Mbongo parce que ya onde tindaki ke banzela nanga efungwama na banda kozoba somme ou ya minene on a zwa kité pour permettre ngai célébrité ngai et mata. Donc Torobenga ngo Kisi ya Mbongo na kende ko Simba Kisi ya Mbongo. Donc ça juste kaka pona olobake ko faire voir bato ke moni dimension na bande ko lukana koma nango pona exceller na koma na mbongo ebele esenga ba sacrifice humain pour les loyo na régner makasi. Par rapport à babiloko wana na yako koma na ngai pe lisusu na succès ya makasi marché o nazo zwa naza ko exceller na komi nazo somba ba mituka ya cher tout consort na kati ya ndako na ngai na yako remarquer moi si na ngai soka zwi zemi 3 mois après zemi elongwa 3 mois après zemi ezolongwa 3 mois après zemi ezolongwa ngana kati ya vie excellence. Je pense que mokle mbeye bingai na tambola na orange na ngai na via noir na tambola na progress na ngai ya grise na tambola na premium na ngai ya pembe presque ba mituko ngai na bande ko linga ko tambola na mingi yangwana o bato ando mona ngana ngona nzela o nazo renye na mokle mbeye bingai. Piège à diable ezali nini? Piège à diable ezali que tango ya pesio mbongo a peso nyonso ya mokili par après intérêt ezala nini? Intérêt ezala toujours ba sacrifice humain. Yango moni raison pour laquelle na ibisi bino ke ngai bazemi ya bana na ngai ekei 4 fois na perdre bana na ngai juste pour na bomengo nazala kinango. Ndena kiti na bitena ke lukana no grand maître pour que naye bana oni na ko sala po na bando ko banga pe mo kende olukaye nazo raisonner o kende ko luke lusu ko senga susu ba sacrifice humain ba sacrifice du sang tout comme ça nazo mona ngo pe moi charge na ozana pe culpabiliser parce que ngai famille na ngai ba yebi ke moto yo aza mutabakisi moto aza boye grand frère na ngamoko ngana landi na article nga libele biso tozalaki ko exceller na kati na ba bar naza ko exceller kati na ba boîte nazo tambola par ci par là na mituka na ngai ba yebi ke wana sida ya mbongo apesa tala ta sala raboye apesa tala te so moi sa zui moi sa apesa moi si mbongo akozwele moi si ndako akosala bako akostabiliser vie ya moi si intérêt za nini parce que tozana ba secret belé oyo to bande ko sala ngo po ngai tango nazozwa moi si nazoloba ke non nazui moi si nazwa na bino ta 4 ta 5 na koti na bino pona sentiment na ngai sentiment na ngai na kosala na bino ezanini to intérêt nango ezanini flatterie na kosala na kopesa bino nazana intérêt o nazotambola toujours na ba condition ya grand maître nazana prière moko oyo ba pesa ngai oyo senga ba sacrifice to sadaka to sala na temple pona ko fula quand même ko sepelisa grand maître ko sepelisa koko oyo apesa nga ba pouvoir wana ezali nini tango nazui fleur wana na bande ko sala prière moko bo na bande ko benga na kombo prière on a no bengango Maxwell le Sauveur. Maxwell le Sauveur, toi que le monde a peur de vous, je veux que tu m'amènes, tu me fasses ce que je veux. Je veux que tu me donnes ce que je veux. Na loba yango na munoko nyonso nga na yebi. Na osala prière wana 9 fois na simbi fleur wana. Après ça na sala prière na soit ya offrande. O nazoloba ke nom na sangi na yebi Maxwell le Sauveur. Voici les offrandes o nazoko offrir bino par rapport ya ba demande na bino oyoyo mwana na bino ayaki ko senga bino. Na sali prière na nga wana esili na kolongola bilamba na ngai na sali makambo na nga nyonso na mwana mwasi o na kosala na pesi mbongo na ye 200 300 400 akene ko vivre na ye ngapi na kei na ngai. Et par rapport à la réalité, ça la kaka sur terrain to ka koyoka na sima o fi intel webi fi intel Nathalie ozwaka boyo webi fi intel par exemple bona kombo bozwaka boye fi na to comprendre te batutake na moto fi na to comprendre te akufaki fi na to comprendre te asalaki boye donc ngamo intérêtement na ko comprendre que non ba oyo bilok ba recommandation nyonso au grand maître bande ko sala kati na ngai na sala ka par rapport à opération msu ya kozwa basi na comprendre que zalaki nde ba offrande to grand maître nde abande kozwa bango kozwa milimo na bango soki ba parents na yo ba boti yo bazana mbongo te mwa moke ba pesa kana yo sungama nango ke okende ko luka mingi na banzela mususu po okuta na mobali mususu apesi o mitali o salelo ko malonga te plaisir ni no pesi o ina na mona te
kitoko nini oyo zanango oyo akosepela na yo oyo na mona kitoko bongo te apesa mbongo ebele bona facilité yo monika ke no apesa tala te porte-monnaie magique maboko bank de banda ko benga liboso avant sida mbongo ya banda ko benga no maboko bank yeboye ko direct apesa tala te mais tout fatant azopesa na fomi tout na pe intérêt na ye zanini na sima ko pesa makambo yo semence nini azotika katikati na yo semence kutu akoko tika moi semence moko boye akoti esprit longoli nyonso oyo par exemple bénédiction na yo chance na yo nyonso yo zaki na vie alongola parce que tout na ba site mosusu o ezali kolongola pe basi ba chance ezali o pia kolongola ba na mokili directement ezali po ba koma ba servante l'état bazo kende kuna force na ndezo za la bango nde ba kende kolokelo ba marché neti yanga ezala ki bongo. Conséquence na auto benga sadaka ezalaka périodique sadaka ezanini ezana mukolo msoko lamuka eza mukolo ya sadaka o bato babenga ngo na église babenga ngo nini action de grâce action de grâce na église babenga action de grâce na biso na spiritualité tozalaki ko sala to benga ngo sadaka to comme ngonga sadaka donc ezana mbongo moko boye ko yela yo par exemple $50,000 $30,000 mbongo na fo sala ngo sadaka o pesa o donc aux hommes qui ont peso puis bon wana siko ezali na crochet ba benga ngo auto salela ngo ba benga ngo pambu donc elwa to kangela kambisi donc bon wana ezali rola pain ndobot na pambu donc dès que ozu mbongo wana e kangi ombala moko nde sadaka na biso yango wana na sima sadaka wana esali saka bato ba accident ezana ba mort subite donc ezana ba makado donc so sali sadaka na milieu moko bo et après zala no makasi ko na information tous arso to sali sadaka wana mbala moko na yebi ke lobi nango des jours après nous allons toujours l'information pour na yebi ke ba nini ba benga on information nécrologique et koleka na ba place ba ndoko koloba na ba adresse tout consent de nazo comprendre que ezali ba fruit ya sadaka na salaki on est juste remerciement ya ba grand maître. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta bien aimé dans les Seigneurs. Merci na bino nyonso bozali connecté bozola na biso na meilleur site na bino la voix céleste nzela lola tozo kota bien aimé. Merci na ba o nyonso ba benga biso filo mukwa ya motema bilense domo depuis Londres na mama mami mbunga motema papa Blaise mbunga depuis Suisse pe na papa na biso feza misi à la bouche autorisé de l'Éternel l'homme pacifique depuis Zurich nzamba lola mono papa feza misi ya pe na mama Gisèle lu kelo motema ya papa Emmanuel kuna na Boston bonzambe na bonzambe lola ezo futa simana oto ya ko bakenza boto kwaye lisusu wapi na bola nyonso azo saela biso bien aimé bonzambe e kitalelo na loye motema na maloba elongo na ndeko na biso les frères Cornel ok bandeko mwa mingi bayebi bayemba na banzembo na ba musicien na baniye morazawana akomero ça la présentation sur bien aimé azawana shalom papa. Oui shalom. Bonne santé frère. Oui santé calme par la gastedi quand nous omona. En tout cas ils ont que ça va minga roloba côté zate. Bon. Ok papa bando bazola no de partout. Les frères Cornet, on a bandé mon sida ya mbongo, donc pas ba musicien ya mokili, ba journaliste ba boakayo. En tout cas, dans le monde, on a vraiment tu es très connu. Na linga na bandeko peut-être ok ba ebioté, juste une petite rappel sur yo et vous allez bien makasi. Ah, vraiment merci pour la parole. Je pense que le monde entier mokili, ba moninga leo liboso na bango, na zana katia centre de réveil spirituel. Kombo na ngai Corneille Chota sida ya mbongo oyo mokili yebi ba musicien population monde entier ba yebi ba benga ngai sida ya mbongo ngai moyo en personne. Ok lelo oye na émission na biso rien que la vérité l'homme de Dieu to na posa to yeba message no memel biso lelo ozaki vraiment ba yemba ona banzembu oyebani na ba musicien na mono na lelo to retrouver on a quatre églises centre de réveil. Je crois mieux qu'on a un message moko il faut oloba na émission na biso lelo o peke ko édifier bande o mingi bazola na biso partout dans le monde. Merci beaucoup. Vraiment présence na quatre na sikaoyo juste na ko témoigner bonene en Nzambe na ko témoigner bonté en Nzambe katikati na bomo ina ngai par rapport à tout ce que je faisais. Ils allaient un peu mal à monter katikati na miso na Nzambe, raison pour laquelle nous na se retrouver katikati na sikoyo pour que na témoigner à long et à large c'est que na bandai ko bénéficier pembeni ya diable
au diable balende ko sala kasiti na vie na ngai na faire révéler batou au musu bakoza la ba ignora ba meka mpe ko comprendre o nini diable akoka mpe ko sala pona ko nuire ba vie na biso e bandaki ndenge okoma peut-être que diable akoma détruire à nuire vie na aussi da mbongo. Merci beaucoup merci les journalistes on encore pour loba ezake omoni tango mutabota maka aebaka nini akokozala lobité mais vis-à-vis tozo vivre na mokili assez ba posa na ba besoin ezotondisa makati na mitema na biso normalement kokola nazali garçon moko boye oyo ba bingane na mande kokola naza moto yo na lula lix d'abord na lingaka lix mingi na lingaka un peu nazala moto moko boye célèbre nazala moto moko boye oyo na lobby bato nyonso bakokoyoka donc nakola na mbumana na kati na ngai siko na kokola na koluka nzela ya vie comment s'en sortir parce que tobotana ba famille oyo eza vraiment na ba moyens mingi te il faut ezosenga effort perso obunda enfin que oluka quand même au sala ta kombo ya famille donc c'est un peu ça na koluka en qualité de mwana mobali nazobunda mbuna na ba effort perso na ngai na sali par-ci par-là na ba entreprise ebele parce que je pense que ba ebi ngai na ba entreprise wana na sali na eko koma pe agent ya l'état par rapport à ba ministère mosusu et aujourd'hui nazali na affaires étrangères na coopération internationale en qualité à nouvelle unité bon comme on a un peu vu ndenge za ko évoluer nazotala ke ngai nazotika la sima par rapport ya ba masa mususu to ba collègue mususu oyo tozala na bango je sais un peu à quoi approcher ba mususu pona koyeba mais ndenge ni bino za luxe bozo rouler bozo na ba vie bien ba madame a bien na ba palais a bien mais pourquoi pas nous je pense que nazora beya no penza ya makasité mais tant que moi na mobali na lobité na ko c'est le se faire en tout cas j'en ferai tout de mon mieux de chercher partout où j'aurai vraiment l'épanouissement par rapport à ma pensée na ngai na koluka wana na eko kutana na connexion moko oyo ya grand maître Guy Moleka. Je pense que ma témoignage n'est pas ali oyo ameko témoigner nzambe oya sali na ekutana na grand maître wana na expliquer les problèmes na ngai na lobi grand maître moninga nde na yeboye en tout cas na litaka na nga naza na encourager na zoka na nga mambongo moi tout moi ba 1000 na nga ba 2000 ba 5000 tout comme ça bana au travailler quelque part ou comment bon tant bande ko zwango oui je travaillais quelque part naza moto un peu na meka un peu ko travailler moi na ba société mususu. Comme par exemple la régie des zones encore plus exemple la Beltesco j'ai beaucoup travaillé presque dans l'entreprise ebele na bande un peu kozoma bambongo na koye kozwa na sedona pe mingi na ba commerce ndenge zala mo ba business amike côté ka moi ciment kozala na moi bureau d'échange tout comme ça donc nazaki muto mo na bandolu ka toujours na ba moyen nazala un peu na vie moko boye donc na bande ko se sentir limité par rapport que cause à la capitale moko ya $5000 cause à la capitale moko par exemple ya $10,000 mozo mona demande moi ba makamozo ngo ça les autres senga ba 100,000 ba 200,000 ba 500,000 par rapport ya ba limitation wana ndestinda kingai lelo yo cornet chota sida ya mbongo que na skende siko na moment wana na kende ko s'adorer pour na ba na se renforcer ba capacité ya ba puissance afin que na zala na célébrité makasi nde dayeko bayeko pesa ngai connexion moko ya grand maître Guy Moleka on a uti ko cité kombo nego kutana na grand maître on a expliqué doléance na ngai na bi grand maître nde na yebo ezabo en tant que na besoin na zala célèbre na besoin na tonga bandaku ya minene na besoin na tambola na mituka ya cher grand maître yoka kingai bandi pe séance ya musala par rapport à demande na ngai donc na osima kisi ya mbongo na kendaki ko simba kisi ya mbongo je peux dire on kokoloba et normalement ezali kisi ya mbongo parce que yango nde tindaki ke banzela na nga efungwama na banda kozoba somme o ya minene na zwa kité pour permettre ngai célébrité na ngai emata donc tokobenga ngo kisi ya mbongo na kende ko simba kisi ya mbongo et pas grand maître Guy Moleka tango na komi pa ya grand maître Guy Moleka bande konangai kisi ezana makambo ebele na kobi asali ba cérémonie na ye somba boye somba mukuwa ya boye to sombi biloko nyonso ya bokoko esengi
bima na centre ville zwa mupepe kautia mupepe ya centre ville nzela o ekebo telema na katikati zwa mupepe na kotia on a chassé na zwa mupepe na kotia on a chassé na kangi na ye nango bima soso na centre ville luka place mabele ezali nzela ezaka ko ekoti boye zwa mabele wana yaka nango na kindaki nyonso na ye nango et pas grand maître. Et par après, abandi cérémonie, abengi bakoko, ti na ko solo na grand-père nangai. Grand-père nanga déjà 3e ou 4e génération et les cas comme kokololo ya bakoko na biso ayeko bimela ngai na sololi na koko nangai na expliquer mais ça kufaz génération ya kala na sololi ni koko nanga bimi atuni ngai mwana nangai chota oyeko luka nini wana zo solo nanga na monoko mboka na ngai na sololi na ye na atuni ngai ko luka nini na bite koko nde na eboye en tout cas pasi na mokileleki en tout cas ngai ba vie oyo ya kozala na ba pasi ko souffrir na kokanga yango te nde na eko luka yo koko osunga ngai nazala leader vraiment na zombonge bele na mokili na tonga bandako na tonga biloko nyonso na sala vraiment nazala vraiment donc moto azapena na niveau likolo koko na ngai okaki ngai alobi ke ça va likambo ezali te tia maboko no boye na tia maboko na nga boye nini ayeko tindela ngai eloko mobo na maboko na ngai komba fleur wana kombo nango mangrongone ezali lokola poussière lokola ba poussière ya ba fleur ba fleur moko boye kombo nango mangrongone apesinga fleur wana na loboko na ngai abikanga loboko na kangi loboko pendant 3 minutes ye accueilli et après na eko na salle kwa na situki de grand maître azwinga fleur wana akoti yango na temple a retravailler yango ayeko tindela ngai esprit moko boye ya mwasi esprit ya mwasi ayeko ya na traiter na mwasi wana balobi qu'il faut traiter na mwasi wana d'une façon sexuelle na mekempe ko sala rapport na mwasi wana na sali rapport na mwasi wana esili et par après grand maître ayeko pesa ngai bag wana ayeko pesa ngai na fleur wana ayebisi ngai condition na yo eza rempli zonga na ndako okozwa mbongo okotonga babiloko nyonso okosala babiloko wana nyonso oyo kosenga mais après 21 jours ozonga awa na temple nga na ça va merci grand maître nga na zongi apesinga ba norme ya kosala ba prière chaque nuit et les kate 0 minute ekoki na sali prière na ngai wana esili nde na bimi na kosala makambo na nga nyonso et puis tango na bimaki quand même na mokili na komaki un peu célèbre premier marché au pena na zwaki ya ko faire vager bato ba démarche na photo na yambaka tantini moko je pense na bana na e ba pesa ngai $9,000 pour que na oui wana na bandaki tellement que na bisi que na se présenter que nazali agent ya affaires étrangères et coopération internationale au sala pena au sala atilelo oui nazali agent carte de service na yango yo carte de service na yango yo affaires étrangères et coopération internationale nazali nouvelle unité je pense que par rapport à ça ndeto linga pe ko luka ba marché ou ya na ba marché afin que faire voyager bateau on a besoin de voyage ba bourse d'études de bimaka makambe belé et par rapport à ça de ça la stabilité ba agent on vivre à ndenge sala kaka OK maman moyen là $9,000 premier marché nanga oyo penza ezalaki travailler on a yebingama okene ezali force ya grand maître Gimoleka par rapport à makambo ya bisenga yango déjà na monyango na zimbongo et puis na bandi ko sala dossier ndenge sala kaka et puis évolution makambe bandaki na komi ko ya ko zoba 20,000 ba 30,000 na komi ko zoba 50,000 na komi ko zala na ba marché belé mais par rapport à ko zoba marché o nazo zwa naza ko exceller na komi nazo somba ba mituka ya cher tout consort na kati ndako na ngai na ko remarquer moi si na ngai soka zwi zemi 3 mois après zemi elongwa 3 mois après zemi zolongwa 3 mois après zemi zolongwa ngana kati ya vie excellence je pense que mokle mbeye bingai na tambola na orange na ngai ya noir na tambola na progress na ngai ya grise na tambola na premium na ngai ya pembe presque ba mituko ngai na bande ko linga ko tambola na mingi yangwana o bato ando mona ngana ngona nzela o nazo renye nango mokle mbeye bingai quand même nazali pe na mwasi ya mondele on a botine bana mibale aza en poto na Stockholm na Suède
nazali pe na mwasi musuna kisasa oyo nazalaka na ye donc naza un peu mutu moko boye oyo naza un peu assis quoi donc nazalaki un peu assis par rapport à vie au nazalaki nango na lokaki stabilité nazwaki pe stabilité wana vraiment ndenge na telemi liboso ya batu boye eza te ke non pona intérêt eloko moko soit pona eloko moko boye na ko témoigner nzambe kati na lokuta te oyo ezali makambo tozoloba ezali mpona kolakisa bosalité to motakala ya diable na bamosusu balingi kosadere katikati na banzela oyo biso tozalaki nango bakota te parce que ezali nzela mabe parce que diable ntango asalaka likambo azali toujours na bapiège oyo atiaka na nsima ya likambo wana piège ya diable ezali nini piège ya diable ezali ke ntango oyo apesi yo mbongo apesi yo nyonso ya mokili par après intérêt na ezala nini intérêt na ezala toujours basacrifice humaine yango moni raison pour laquelle nayebisi bino ke ngai bazemi ya bana na ngai ekei 4 fois na perdre bana na ngai juste mpona bomengo nazalaki nango nameki mpe koexcele kosala oyo nakoki kosala mais makoki na bande kozwa ebande kopermettre ngai te par exemple natonga flat ya 5 niveaux natonga flat ya monene natonga baflat moko vraiment ya confort nazomona ke par rapport ya badivers oyo na bande kosala na baboîte nazotambola na babar naotambola na kisasa mobimbo nakokesala baambiance na ngai presque na baprovince biso nakovoyage ka juste mpona kesala naka ambiance ndenge ambiance ezomema ngai nazotala sikoyo ka niveau financier na ngai ezali kozala un peu limité je me suis dit ceci il fallait ngana renforcer sur la puissance mususu afin que na meka un peu kozala un peu likolo pour na réaliser rêve dans ya kotonga ba flat minene na mboka oyoyo naki kozonga chez pas ya grand maître na epsi grand maître en tout cas ngandi naza boye nazo linga vraiment na sala flat moko boye ya 9 niveaux et puis le pango wana fezala na prince ba matanga prince sona nazo mona bazo senganga ba $500,000 bamso bazo senganga ba 1 million soki 500,000 bamso bazo senganga ba 2 millions donc bambongo wana ezo permettre ngai te na somba yango po ba maponga prince na ba commune nga bande ko pona ezaki mpe ba commune moko influent des grands maîtres singa la bino pas de problème ezana ngo likamu moko te et pas na biso impossible les ala rater pour ces biso site na biso ezali gagner dangereux cela veut dire tango côté site oyo nyonso zana ngo posa okozwa parce que c'est danger na bien que ça va pas de problème to mei konsala ba cérémonie deuxième cérémonie au toya ko sala bisinga ke no yo il faut osumba mutuka ya sika wana mutaliboso fa matango il faut zala mutu akozala un peu sacrifié parce que mutuka wana ezo senga ezala mutu monga matango na noté mutu kaka mataliboso wana ndo azala sacrifié ngana bi ça va pas de problème grand maître comme ça na ko sala yango na bimi 3 jours après na ke na sendwe na sombi voiture na nga progrès ya sika tout neuf $7,500 na yenango na eko parquer na Oshwe côté ya juste kana Oshwe na côté ya Sony côté Sony echowana echomo na navandi nazo mela na côté boyema te juste na Oshwe côté na mwasi na yewana na terrasse ya mwasi na yewana tout consort na vandi wana nazomela ti na bendingonga na batu nanga bazalanda ngai mususu ba bengi baye tomeli wana mutuka nanga zaka parquer ale na eko benga camarade moko aeko ya camarade na pas vivant lelo mususu mikolo ya bokomona témoignage na ye bokomona pe en face na eko benga camarade moko ya mobali et puis na eko benga mwana mwasi moko otobanda ko vivre na ye eko benga bango ba eko ya to vandi na bango to meliti Nathalie R na Monique tozo kende déjà vers minuit programme tenga bisenga i sacrifice ne fait sala makaka entre minuit tiko kende ba 1h wana yo salela ngai ba tant yo sala ba prière comme ça au sali prière na se mutema tango conduire tant wana zo beta action ko sala mambala moko ngabi OK ça va pas de problème ga maître na otalaka na tana moni ekoki na provoquer ngabite bande ko ngai en tout cas ambiance awa wana moni ke ezozala lengite to somba kaka ba bouteille jubi comme ça to kende na boîte ba bouteille na servi biso msusu kuna soki ba bloko na bango msusu ekozala esili to nini eko seconde biso soit so ba masa msusu balandi biso ebele nde to bimina bango to sombi ba bouteille ba whisky msusu ebele ba whisky ebele na katoche na mutuka to bandi ko ya vers triomphal na koti Willery vers Willery pona bima na kabinda
j'étais pendant bimaka na binda l'état na koti Wileri pendant bimaka binda na droite nanga clôture moko ezalaki wana sur le kaka espace ya stade wana na kwa na la police moko ezalaka wana nde à partir ya wana na eko sala accident munene accident wana esalamaki ezalaki na 2015 na mois de mai le 18 nuit à le 18 le 19 si je me trompe pas mais ezalaki na mois de mai na sala accident wana na minuit kaba camarade nanga bazalaki na kati ya mutuka moko wana na mwana mwasi toujours bango nyonso alagoni mutuka na ngai efinanaki moke epinga na bimaki saint sauf bato bayaki na butala la police instance mingi bando tambola ba sécurité na butu bayaki bayebi histoire wana na bato pe mususu baroyeba bakotala mususu ba makambo mususu pona ba vérité ya témoignage bato nazana bona mutuka ba piqué ba crise bon bazali vraiment l'agoni na yebaki tenga na yebika ke non mission réussi donc na reçu mission na ngai ndenge grand maître lobaki bon tellement que non molimo ya mutesimba marana nzambe ndazali kolo mutu donc molimo ya bandeko wana ekendaki te nzambe je pense qu'à intervenaki na bakana bango bamemaki bango na hôpital tomemi na hôpital na dépensaki mpe mbongo ebele na butu wana mpona kotala bakrane na bango kotala bamambo ebele bacontrôle nyonso ya nzoto e bandeko wana bayaki kozongisa milimo ya pema na bango ayaki kozonga malgré to ekendaki me ekozonga epuis tolandela processus ya batraitement bato wana bakufaki te nayaki kolanda mpe so ya mutuka na ngai na traité na bandeko mosusu ya mire wana na futi yango na traité na bato mosusu ti mutuka na ngai bato ya bandeko ya Dubai ya libanda baye kosomba bapesi nazongisa ye mutuka wana na marché donc eza juste kaka mpona koloba ke kofaire voir bato ke omoni dimension na bandeko koluka na koma nango mpona exceller na koma na mbongo ebele esenga basacrifice humaine mpo lelo oyo na régner makasi par rapport ya babiloko wana naye kokoma na ngai mpe lisusu na succès ya makasi nde naye kosomba mpe lisusu lupango moko oyo nasombaki awa na yolo nasombi lupango ya munene eza mpe na ndako na meki kotonga mpona sala ti premier niveau na matisango mpe na mwa makasi nakomi kovivre naza koexceller naza korégner toujours vie nanga normal na babar tout consort donc nazorégner nazosala baambiance na ngai na se ya baambiance na ngai et par après naye kokóma na temps moko boye vraiment nazo comprendre que ba marché ezo kota lisusu te donc nazo zwa lisusu vraiment ba appel était par rapport ya musalo na salaka ke ndeko nanga oza nazwa wapi na sala 4000 naza na besoin kuza nanga voyager ndeko nanga oza wapi naza na 5000 naza na besoin mona nanga voyager par rapport à ba marché wana na komé ko mona ngolu lisusu te na moni vraiment moi crise mo ekomi kokotela ngai ba difficulté financière ekomi koyela ngai na ba difficulté financière oyo eyelanga pona nini tant ba difficulté komi koyela ngai siko nazo comprendre ke bato mususu nazwa ba mbongo na bango na lia ba mbongo na bango ba mususu ba voyager te ba mususu totika bango na ba Tunisie ba mususu totika bango na ba Turquie ba mususu totika bango donc na ba mboke belé auto tika baskale ole que non to ebi ke na so to tiki yo boye oyo kota par exemple na ressemblance auto tiki yo boye kota loka na clandestin o kota boye o kota no biso mo de bine to sala ba démarche na biso ba mususu pe bazaki fort ba mususu pe to lia ba mbongo ba kenda pe te mutu musa oya peso $15,000 boye to voyager to ba tiki pe lupango na bango non ya yo nda voyager rabatu ba pe papa nde oza biso photo voyager to tiki lupango na biso par na biso ba pesi biso boye mais nde to biso musa to pesi yo $15,000 musu pa pesi yo bongo ozwi pe ka mbongo wana kenango tumbiango ba champagne ba whisky na batu na yo na ba musicien ba artiste o boye ke balanda biso tellement na komaki mpe na ba contentieux belé tango faiblesse esali ngai nazozwa susu bamarché te sikoyo bato nyonso nazali na bona baproblème mosusu balamuki bakomi koya koluka ngai na ndako to bakomi koya koluka ngai na ndako nakomi kokima kobatama moko bamosusu bakomi koya koluka ngai na basoda donc namoni vraiment que non moi instabilité moko boye ekomi kokota ngai nakomi mutu ya hotel nalala na hotel o mabe na kima nalala na hotel o mabe nango kima ate na kiti na matadi na ke matadi na luki hotel mo na lali tout consort ape na ndako place na foyer nanga na tikaki mwasi pa bandanga ko benga ote batsoda bo bayaki bato bazoluka yo unité boye recherche boye makambu boye nakomaki un peu moi moral nanga za so kimia te ko kima eleki na ye kozonga kin tone kozonga kin na ya enfin que na biki mama nazana mbongo sute to sala ndeni luka moyen auto cautionner voiture mususu wana amiki caution wana uzana na poto lorsque bazoluka luka no wana nazalaki na poto tena kene na kama matadi nazana kana matadi awa na province nazana na matadi na province awa na ye kozonga na ye kozonga na kine
tout consort na epsi madame cautionner mutuka moko aya cautionner mutuka moko apesi bon pour la stabilité ngape na zumwa 2000 na tiena poche na bandika ko sala ba maram na ngai ti na moni ko kimeleki ti autorité moko na liaka mbongo na ye na valeur à $35,000 na ye ko kutana ne en face boye na écoute en face bo pourtant tellement on a vie à Corénie on a vie toujours à komela ambiance wana po ambiance ko vandi sa biso na ndako te makanisa ambiance donc olula libanda na ndako noza na nyonso okolia komela bilo nyonso ezali mozomona ndako eza bololo il faut kako bima il faut kako sala boye na bitambola tambola na biso ko bima na écoute na autorité mo rapesa ngai mbongo ne $35,000 boye cash pour na saler ba démarche ya bana na emisatu ba voyager na ndenge ya Canada. Je vous dis, autorité wala a serangai ti ayo comme ça na bestance moko ya makasi na koti kasho en tout cas ba coincinga makasi na kasho et par rapport à ça ndé place shit na ngai e ko kota makasi à partir à kasho wana tellement ba coincinga makasi to yekuluka piste d'attente vraiment na mutu wana to meko solo la na eko hypothéquer parcelle na ngai au niveau yolo pour na zong c'est là et bon on a 35,000 plus intérêt chaque ça il va à 47,000 de bateau au kanaki na amende ba ko senga $10,000 avant na bima ba kotso kana kata buku na kata ya valeur lopango de na eko bima parce que tant on a eko bima na comme une instabilité totale marché za la lisuté ba contentieux leki oya kanga ngai abimisinga mususu etika les ozelanga ezoluka ngai na yo luka na kanga malisusu na lebi en tout cas moyen ezate na komi na suka na osala susko ndenge nini ndena kiti na lebi tena ke luka na no grand maître pour que na yeba na oni na ko sala po na bando ko banga pe mo kende oluka e na zo raisonner o kende ko luka lusu ko senga susu ba sacrifice humain ba sacrifice du sang tout comme ça na zo mona ngo un peu moins charge na oza un peu culpabiliser parce que ngai famille na ngai ba yebi ke moto yo aza muta bakisi moto aza boye grand frère na nga moko nga na landi na article nga libele na PC voiture moko azo ba problème na moi si na ye tout comme ça aza un peu traumatisé bon aza un peu na moi ne déséquilibre aye olelela nga na PC mbongo na ju voiture na nga moko voiture na moko pembe na PC na big grand frère tambola na voiture oyo ozala un peu na moi mémoire à l'aise tout comme ça na yaka na beteli mettre li solo mettre nga mettre talabo abi mais tant ozoluka tant ozana lipa ozoluka bleban so kuté na mwamba cha yango oli on kana bula bleban où est le problème na meka ko sala o ga mettre alobaki na raté ndeko na nga pa raté na liwa kende na mutuka na nga na sali na ngo accident abengi ngai pa madame na nga na zangi na ndako abengi ngai no papa babengi ngai grand frère na yo asali accident tout consort nga lo bien ba so ba sala accident ba détail sur landela ba bengo na téléphone ba biso nini osenga soki esenga ni soki ni atunya kufi o na ebina noté bazo landela nan ba obenga nga lisusu nga bien na ebisaki mwasi te na ebisaki mwasi nga bio landela ka soko zo info ya likambo moko ya mabe soit ya liwa soit nini oyebenga na téléphone heureusement ba landela ki grand frère pas kufakite quand fait pas kufakite ezaka juste accident bon mutuka ndezo ki ba choc ba bloquer belebele quand ndenge zalaka ba ozon c'est la mutuka na parking ngamo so na bongisi sa mutuka wana na lobby que non ça va nga fona zonga pas grand maître pour que na renforcer ba makambu na ngai pour ndena comme faible bo na ba soutenir na ko sa so na mukilase tant na ko zonga pas grand maître na signé ka etake mobali na zonga pas grand maître Gimoleka wazali grand mystérieux parce que na ba qualité ba mystère o ngai na vivre quand même na za muto na tamboli na ba site belé ou meka mpe ko bafouer ba makambu mususu pour na koyeba ba réalité spirituelle za la nini mais toutefois on a comme que pas ya grand maître Gimoleka c'est un grand maître c'est un mystérieux ou il donc tant azam grand maître na zo ba grand maître cela veut dire mystère na misala na ba qualité ou ya salela ki musala par rapport au kingai na zala sida ya mo confirmé na kata mokila cela veut dire zo salela ba mystère ebelé parce que azo ko accumuler mystère à bokoko na mystère à mundele tango mundele basali coalition na bokoko na biso donc makamno c'est ça ko avancer likolo donc aza pena nganga za féticheur ya makasi na eko zonge pa na na big grand maître moni stabilité instabilité o na zanango ezo permettre nga de to le na zonge azaki ta kende lufu bakota baba ya bangola kuna kendo sa ba misala na tango eko zonga une semaine après na eko tout lisusu na parler
na yokuta na ye na expliquer ba réalité oyo nga na uti ko vivre nango par rapport ya ba déstabilisation na komaki nango ndeta na comme pas gamme de pour renforcer sous ba makambu na ngai na faire monter encore ba makambu na zonga sous na vie na ngai ya célébrité ba marcher zonga sous en mouvement nde esika na yokuta gamme te ko ebisa ke no merci na Nelly Kambo elingai et ça problème te parce que ebi ke no opesa ngai espoir opesa ngai ngande espoir na yo nganda assurance na yo na ndimi yango na ko bwaka yo te na ko boya yo te oyo il na sala pona yo mais likambo elingai awa tala histoire moko elingai jeune disciple na ngai na lobi boye nazalaki na dossier na kotaki dossier ya mutu moko boye pasteur moko boye pasteur Claude Walesa bazalaki na dossier moko boye na bazaki na dossier moko boye na champion na ngai champion na biso yo yebi wana na niveau ya parquet ya 4e mairie ndeko na ngai ya mobali na boaka ko yebiso likambo wana dossier wana na kotaki yango na chaki mutu na makolo na kati na dossier wana vraiment nazwaki énergie na ngai nazwaki connaissance na ngai savoir na ngai makambo na ngai nyonso kati na dossier wana komaki na bimaki comme le devant na kati ya dossier wana na okcha mutu na kati ya dossier wana na komaki un peu na yaki kozwa un peu na komaki victime ya makambo ebele na zui déséquilibre ya makambo ebele po kokota na kati ya dossier ya bitumba ya championnat Claude Kabundi Walesa wazali pasteur na kati ya dossier wana mwana na ngai akendaki mwana na ngai mususu akendaki mwana na ngai mususu na libu mama akendaki et puis na yeko bongisa susu na mwasi donc na bomisi batu ebele na bitumba ya ngai na champion otwande kobundisa pasteur Walesa kobundisa ye et par après na komona ke na koma na ba échec ebele ndelelo komona ngai awa wana ndako na kotisi ba locataire enfin que ba meka un peu ba mbongo wana sunga na koma susu na moi équilibre pour vraiment na koma un peu na ma faillite ngana ebisi grand maître yo komi na faillite en tout cas na komi na faillite par rapport ya makambo na kota ke talaki ngai te mais pasteur wana na bonzambe ya solo azanango alotisi ngamba misato na libanda ya mboka mibale 3e frère lota na Kisasa il faut kaka na mona nzambe mais na eba ite na ko mona nzambe place nini ngai pe na ndimi na salela nzambe wana Jésus-Christ de Nazareth nde raison pour laquelle ngai na grand maître to sali en sorte que toi comme mon nzambe wana nde lelo nazo tata libosa batuke Jésus-Christ de Nazareth ayambi ngai lokola mwana na ye lelo nazo tata la penzambe ke nzamba za monene ke libiso na nzela mombo na ye parce que Claude Kabundi Walesa na leka pe na ba délivrance je pense que ba image ko zala et ko témoigner ba délivrance na leka ki comment ndenge ni aluka ki ndenge ni siko pesa qui chance mambo pesa chance mambo pesa qui est nyoso kaki siko moi sina ya avortaki 4 aujourd'hui après ça à part ça combien de bandes aujourd'hui bana 4 fois à part ça bana 4 à papa bana 4 ça dit sonné na bomba ya na isiko oui lelo pe na komi moko katikati ya bana ya centre de réveil spirituel on a koloba comme conseil na bato oyo bazako tikala toujours na ba vie oyo ya mabe ezani na kokoloba bana na nzambe omoni na mokilo tozali mokilisa na makambo ebele neki biso tozalaki ko exceller na kati na ba bar naza ko exceller kati na ba boîte nazo tambola par-ci par-là na mituka na ngai ba ebike wana sida ya mbongo apesa tala ta sala raboye apesa tala te so mwasa zui mwasa apesa mwasi mbongo akozwela mwasi ndako akosala bako akostabiliser vie ya mwasi intérêt la nini parce que tozana ba secret belé oyo to bande ko salango po ngai tango nazozwa mwasi nazoloba ki non nazwi mwasi nazwana bino ta 4 ta 5 na koti na bino pona sentiment na ngai na kosala na bino ezanini to intérêt nango ezanini flatterie na kosala na kopesa bino nazana intérêt o nazotambola toujours na ba condition ya grand maître parce que tango nazo vivre nazo régner nazo toujours en contact na grand maître par rapport à nyo sezo yelangai azo pesa ngai ba procédure azo pesa ngai ba stratégie par rapport que non mécana ce phénomène ni boye meka loko boye ce que loko boye simbi tal intérêt ne kozala boye ngape na ko meka bango dia célébrité na ngai na ko meka mpe kozwa basi je pense que basi yo na meka kozala na bango bolimbisa ngai wana ezaki na vie ya bo satan o siko na za nouvelle créature ça juste témoignage pour na ko témoigner
motakala ya diable ko faire relever kombo ya nzambe parce que nzamba c'est likolo na se nzambe Jésus qui de Nazareth nazana prière moko oyo ba pesa ngai oyo senga ba sacrifice to sadaka to sala na temple pona ko fula quand même ko sepelisa grand maître ko sepelisa koko oyo apesa nga ba pouvoir wana ezali nini tango nazui fleur wana na bande ko sala prière moko bo na bande ko benga na kombo prière wana na ndo benga ngo Maxwell le Sauveur. Maxwell le Sauveur, toi que le monde a peur de vous, je veux que tu m'amènes, tu me fasses ce que je veux. Je veux que tu me donnes ce que je veux. Na loba yango na munoko nyonso nga na yebi. Na osala prière wana 9 fois na simbi fleur wana. Après ça na sala prière na soit ya offrande. O na zoloba ke nom na sangi na yebi Maxwell le Sauveur. Voici les offrandes o na zoko offrir bino par rapport ya ba demande bino oyoyo mwana na bino ayaki ko senga bino. Na sali prière na nga wana esili na kolongola bilamba na ngai na sali makambo na nga nyonso na mwana mwasi o na kosala na pesi mbongo na ye 200 300 400 akene ko vivre na ye ngapi na kei na ngai. Et par rapport à la réalité, ça la kaka sur terrain, tu vois koyoka na sima. Oh fille intel, webi fille intel Nathalie ozwaka boy, webi fille intel par exemple bona kombo bozwaka boy. Fille na to comprendre te ba tutake na moto. Fille na to comprendre te akufaki. Fille na to comprendre te asalaki boy. Donc ngamo intérieurement na ko comprendre que non ba oyo bilok ba recommandation nyonso grand maître bande ko sala kati na ngai na sala ka par rapport ya opération msu ya kozwa basi na comprendre que zalaki nde ba offrande to grand maître nde abande kozwa bango kozwa milimo na bango yango onga na kolobeza nini vraiment bande wona ngai ya basi to mibali inutile vraiment ya komi kotisa na ba sentiment ya mokili po mokili za déjà ko beba makambo déjà za ko beba na kati ya sena moyo oyoyo tango zali na poso ya kozwa eloko ya mokili nzambe apesaka ngai nakendaki mbango penser na boye ko patienter na moni ke nzambe zwana escalier mais oyo na koti mbamo coup direct ascenseur pour na komi mbamo ko patron na komi yanke na régner mais nazana ngai yankete nzambe nde yanke vrai mutu vrai yanke oazaka na Jésus Christ de Nazareth vrai patron oazaka na Jésus Christ de Nazareth yango moni ngai lelo yo na komi moto ya sika nazo penser mingi na royaume de cieux ke nzambe azwi ngai nzambe a botolinga na maboko ya diable nzambe ya walesa a botolinga na maboko ya diable lelo yo nazo témoigner monene ya nzambe katikati na bana na nzambe ezali pamba te ezali black te eloko nyonso engala logola or en réalité ezalaka nango or te donc bandeko na ngai ya basi mingi il faut même si mokanda na nzambe to mokanda biblia ezoloba ke mutakolia na moto kinae mingi dans la vie faut se contenter toujours na oyo zanango soki ba parents na yo ba boti yo bazana mbongo te mwa moke ba pesa kana yo sungama nango ke okende koluka mingi na banzela mususu po okuta na mobali mususu apesi o mitali o salelo ko malonga te plaisir nini o pesi o ina na mona te kitoko nini oyo zana ngo oya ko sepela na yo oyo na mona kitoko bongo te apesa mbongo ebele bona facilité yo monika ke no apesa tala te porte-monnaie magique maboko bank de banda ko benga ngali boso avant sida ya mbongo ya banda ko benga no maboko bank maboko bank yeboye ko direct apesa tala te mais tout fa tanga zo pesa na fomi tout na pe intérêt na ye za nini na sima ko pesa makambo yo semence nini azotika katikati na yo semence kutu akoko tika moi semence moko boye akoti esprit alongoli nyonso oyo par exemple bénédiction na yo chance na yo nyonso ozaki na vie alongola parce que tozana ba site mosusu o ezali kolongola pe basi ba chance ezali o pia kolongola ba na mokili directement ezali po ba koma ba servante le temps bazo kende kuna force na ndezo za la bango bango ba kende kolokelo ba marché neti yanga ezala ki bongo tango bato bazo kufa tango ngamoko ba fi ba sacrifice humain na bande ko sala papa ba sentiment bande ko tinda ngai bande ko na tango bazo kende bazo limo na mokili bazo kende kolukela ngai force bango bazo salela nga bazo lukela ba marché pour que ngai na zala toujours na position de force mais na tuna ki lisusu bango lisusu ngamo na tuni lisusu ba esprit na tuni mais tango bozo tinda ngai nazo sala ba phénomène oyoyo et bongo pourquoi bana oya ngai ba esprit ba ko ebisanga ke non pourquoi bana oyayo bazali les seuls bateaux bakoko gérer ba magasin na ya mbongo donc gérance ya ba mbongo na ngato ya biloko na nyo sezali nde gérer pa ya bana na ngai propre o bazaba makila na ngai donc bateau musuna bande ko kufa par rapport ya ba ona bande ko zwa comme basi ponga nzela na ngeza kinzela ya basi bande ko zwa soki na zui bango soit o kufa soit o keyo limo na mokili par rapport à ces aliki nde ba servante nanga o bande ko travail donc ba travailleuse na ngai o bazo sala ke balukela ngai mbongo pour que ngai na excella na monde visible
moko minimo ya mwana kwake na bamusicien okomi camarade ya bamusicien inter lokona boye frère Marcus Ilunga ye nde apesa tala te mbinga mobali donc soki ayoki boyoki bazoye na bamusicien bakomesa approche bazoluka na bamibali ya bongo. Bon, omoni ba tantine na biso ya mokili eloko ezosala ba tantine mingi ya biso ezali kozanga na motema moto ozomona patience ezali lisusu te désespoir ekoti mingi na ba jeune fille donc azovivre azoyeba te qu'est-ce que lobi na kozwa ya misusu na kozwa nanga te oyo nakutani nango eza libaku malamu nazwa akokutani na libaku tokutani na piège mpo mema mobimba conséquence nango ezali ke mama moni bandeko nanga basi vraiment conseil nakopesa bino espoir ya makasi eza kaka na nzambe nzambe atikaka motu te tala biso lelo tomotémoigne komba nzambe na témoigne komba nzambe te na témoigne komba nzambe mokolo moko te epinga asambelaka te ebele pe balandaka banzela na biso oyo baza ya kokufa tozalaki pe bamisusu ebele onga nayebi bamasa tosalaka na bango pe badivers toyebi ke waza na connexion boyo azali na site boyo atravers site boye ebele pe bakufa na baaccident esalama kutu na baboulevard awa moko kutu tokunda ye moninga na biso tokunda ye atelemaka na boulevard boye na 12h akufa aloba te nini tatika pe maloba te na kati ya jeep biso tokunda ye mais biso moto yebi ke oyo azalaki kosalela connexion boyo azali motambo na biso connexion boye tokunda pe calmement na perdre pe bamasa na ngai ebele ebele tozalaki pe ebele toyebani keno oyo abima na site boye abima na branche boye mais ngai lelo nzambe asali grâce keno avant ke mabe yela ngai to liwa yela ngai nayeba monene na ye quand même c'est une grâce. Je remercie le bon Dieu Jésus-Christ de Nazareth na remercier nzambe wana sungi ngai nzambe ya Claude Walesa Kabundi Walesa lelo so nayebi nzambe c'est par rapport que non grand maître nga na pesa espoir amoni makamba minene par rapport ya komona oya monaki nde lelo yo a se retrouver na kati ya esika oyo etonga ya nzambe. Donc système eza na bakartier na bacommune tokapi nanga baoyo basengasenga ozokabila bango mpo kesonki asala mosala moko conséquence te ezalaka non kokabela conséquence ezalaka mingi te conséquence ya kokoma eza conséquence na oyo tobengaka sadaka ezalaka périodique sadaka eza nini eza na mokolo mosusu okolamuka eza mokolo ya sadaka oyo bato babengaka yango na église babengaka yango nini action de grâce action de grâce na église babengaka action de grâce na biso na spiritualité tozalaki kosala tobengaka yango sadaka to comme na ngonga sadaka donc eza na mbongo moko boye koyela yo par exemple $50,000 $30,000 mbongo wana fo sala yango sadaka opesa oyo donc ozomona ke ozopesa puis mbongo wana sikoyo ezali na crochet babengaka yango oyo tosalela yango babengaka yango pambu donc eloko tokangelaka mbisi donc mbongo wana eza lokola pain ndoboti na pambu donc dès que ozwi mbongo wana ekangi yo mbala moko nde sadaka na biso yango wana na nsima ya sadaka wana esalisaka bato baaccident eza na bamort subite donc eza na bamakado donc so osali sadaka na milie moko bo et après zala no makasi mpona information tozala so tosali sadaka wana mbala moko nayebi ke lobi nango des jours après nazala toujours na information mpona yebi ke banini babenga bainformation nécrologique et koleka na ba place bando koloba na ba adresse tout consent de nazo comprendre que ezali ba fruit ya sadaka na salaki on est juste remerciement ya ba grand maître mais ko pesa boye za na ngoma bete na ko pesa boye parce que ngai fa na ngai nazaka na lali boye na tongo bato baza déjà belé balamu na lamuki bonga na lamuki bato baza déjà plein bayeli nini bazaka ko senga ba $50 ba $20 ba $10 tout consort mais to sala rango na motema malamu pe wana na motema malamu pesa muto $50 esungi nango ye opesa muto $100 esungi ye wana za nango sadaka te mais moment ya sadaka ezalaka o mona ko sali pena sadaka offrir vraiment ba koko na yo to ba puissance na yo un peu biloko na bango balukaka mingi. Merci beaucoup si d'avoir reconnu notre invitation. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. En tout cas, on a kokoloba na bandeko na ngai, on a kokoloba na bandeko nyosa mokili, ba masa na ngai, on a zoloba mingi mi bozola na ngai, yonde tembe, botika nde tembe. Nzambe ya Claude Kabundi Walesa makasi lelo na se retrouver na kati ya centre de réveil parmi bandimi oyo bandimi la nzambe ngape bazobenga nga lelo frère Corneille ndeko na ngai masa
tiyonde tembe tika tembe ya Rolanda nzela nzambe omozo alobiko. En tout cas biloko nyonso ya mokili ba mama ba papa eza nango orte parce que balobaka l'or et l'argent eza ko appartenir na nzambe. Tant oza na nzambe ozwa nyonso wana. Juste pesa nzambe confiance, pesa nzambe motema na yo mobimba na se sacrifier na nzambe et puis tu verras ba merveille nzambe s'accomplir na kati na vie na yo. Vie après ça na suka mort, vie après ça ali liwa, vie après ça l'échec. Vraiment bandeko bazolanda ngai ngamoko nazali déjà devant échec na perdre biloko na ngai nyonso na perdre nyonso mokili binga side ya mbongo mutabambongo mutamituka mutabandako biloko nyonso tout konso mais na minute la zane eloko te juste pour vous dire que non juste donc na minute yo na komi na nga locataire na minute na za donc kika moto bozomona nyonso ezakini ni biloko ya diable apesi abotoli diable apesi abotoli mais nzambe soka apesi yo eza yo pona libela et puis nzamba pesa na condition tending na zalaki na okende na boîte soki ngonga na nga ya prière ekoki minuit na okata kobina na okata nyonso na okota na toilette na sali prière na ngai esili na bime pinga so na koti na toilette na boîte mba mettre déjà boîte ba yebanga so na koti na toilette muta akosuba lisusu te muta okota te pa suba muta okota te pa sa so eloko. Déjà basé na consigne wana donc so na sali prière na sali makamna na eko bima aller na continent mbens nanga ata wapi na osala ka toujours même ni ata na rouler na hotel na osala cérémonie na ngai na osala cérémonie na ata na zalaki na mwasi na okata na osala cérémonie na ngai ti na osesa na continuer vino ozo moneza vimo ozo tambolo za lésité ozo tambolo ozo culpabiliser na mutu ozo tambolo na ba charge mususu donc bandeko na ngai na koloba ke non oyo bazaki na posa basa adhérer na kata ba vie wana bakota na bangote oyo bazalaki na vision que non ngai lelo na souffrir des espoirs ekoti yo te koti se espoir ya ozala toujours na nzambe tango za na nzambe ozwa nyonso wana tango za na Yesu Masia ozwa nyonso wana en tant que vie appréciée eza na suka telelo na je me sens pepele na ressenti ntoto na ngai eza l'aise ya on azokumisa lokumu na zozongisa merci pa ya nzambe wana bon piaka eza na problème te nzambe emo ayebi o abendi ngai nzambe abengi ngai alobi ke mona na ngai Corneille Chota o bande obenga sida mbongo komi sida ya Christ tango ya bengi nga pembe na ye ayebi ni na osala katikati na ngai Bon, je pense que remboursement na maboka mutu to ya batonga bande ko kabela eza nango na tina moko te omoni nzela nzambe tango oyepai na ye ayebi ke mwana na ngai ni naza nango na bosenga na okota kimia katikati na mwana na ngai tango akopesa nga kimia ezali nini kokokisa o nyonso makanisi na ngai ezali o nyonso ezali posa na ngai tango ya okota kimia na bomo na ngai nyonso ane kozala nango pamba ke mutu moko ayo na bande ko kabela tuko pona nzela na bango na ozala lisute omona na bar nini omona na boîte nini nga vu na ngai komi ndako église okumisa nzambe na ngai. Merci beaucoup Sida Yambo. Oui. Merci à notre réalisateur Marquis Ilunga Marcos abona kibonzambe ratarate na l'homme de Dieu le pasteur non apôtre Mania Licia yani ababenga apôtre quoi évangéliste et prophète et pasteur tani na vraiment ya likola apôtre Mania Lola ezo futa bai